Miziki koleka Ferre aza te. Nakoso te. Ozo comprendre? Donc bolongolaka idée wana balingi baya na yango ya koloba ke non soki ba misa Ferre bayaka te ezalaka Ferre ye moko. Yo kondima moto abimisi mbongo na ye amemi bino na maison Schengen asombi ba billet na ye atie ba relevé bancaire na ye atie na ba réservation ya hôtel po yo ya te. Wana ba jeu nini wana? Je te jure. Ozomona te komi ba blague. Donc en fait eloko yango balingi baya bakotisa yango mpe bino botambolaka na yango. Ya Ferre alingaka te bato baya. Ferre ayebi ke mwana Congo bakozela ye na poto andima te ke mwana Congo aya. Mwana Aboya. zela nanu. Mwana Congo soki aye echange Ferre na nini? Mwana Congo aza po Ferre aza. Aza musicien Ferre. Gouv aza ko exister po alobelaka Ferre. Ata nalobeli Ferre te Ferre ako exister. Soki combien de bato banda kolobela Ferre bazala te mais Ferre ye wana kobeta Accor Arena. Donc pona koloba ke eza makambo oyo bino bozokanisa te. Makambo oyo ezalaka na kati ezalaka oyo bino bomonaka libanda te. Demarche esalami na lolenge esalami. Esalami na lolenge nango comment bino bokoponela mutu batu. Ako se laisser faire te nga pe napona bato bayaka nde baya wana te wana bino wana soki ekomi bokomi kosakana Ferre. Donc Ferre bokomi ko manipuler selon bino bokopesa ba visa. Donc c'est par là nde omoni ayebisaki bango soki bato nga na bakotaki bazwi te bolamba bolia nga na obeta na bato baza. Bolongolaka pe kosede gouve c'est bien mwana mobali azalaka boye. En plus bolongolaka idée wana so bomoni ba musiciens na biso oyo bilongi ya kala te baza bilongi oyo bakompanaka Ferre. Ba bilongi ya kala te. Bato bamemi bango na poto bilongi ya sika nde bamemi wana. Oyo bango baye na bango. Ta ya kala te. Donc en fait bayaka na ba idée moko boye po ba diaboliser ba Gaulois bilongi ya kala. Blaise akobwaka nini yo ba obinaka vandisa na abwaka vandisa. Obinaka bizwa obina abwaka ngo. Mwa mbui na abwaka ngo. Donc moi je pense la majorité bato bayaka concert ya Ferre plus baya kotala Ferre ndenge azoyemba kobina to animation eyaka ko accompagner. Mais tango Ferre ayaka na Blaise, il sait que Blaise est capable ya ko relever défi même aza ye moko. Donc eza ba biloko oyo bino nde il faut bosala bolongola campagne wana ke so bomoni ba musiciens na biso oh Lubasa misa kala mais yo eba bino bo boloba Lubasa faut ya bolobaki ya Martin de Gaulle awumeli faut yaka poto. Siko lokola Ferre azo meme na poto où est le mal? Donc en fait baolinga bakotisa bato esprit moko balobaka Ferre aza motema mabe amemaka bato na poto te Ferre amemi bino na Schengen combien de fois nga nakoti Schengen so moto alingaka yo te aomemo Schengen combien de fois plusieurs fois eza mbongo moto ezobeba wana eza makasa te to basali réservation ya billet to tokota wana bafutaka mbongo makambo ebele eza eza mbongo bakendaka koverifie oui il a payé Mais babona bango kaka nde kopesa po ya na bato bakenda kofunda bakotisa ba lettre balingaka te Ferre akende na equipe ne au grand complet po babangaka apesa bango de meilleur na ye to koleka oyo bango bakanisaka. C'est simple. Donc voilà. Donc bato ebele bazomata na ba panel bayebi na bango eloko nini elekani te. Donc bayebi na bango ke non il y a eu un accident mais on a géré ça. Po toyebaki so toye nango na TV eko bouleverser bato. Accident ngo ndenge nini? Accident ngo ndenge nini? Oui, ba passeport ebunga ba musiciens baye baye na aéroport. Marc House asalisa asalela prudence azalaki na passeport na ye na poche mais oyo ebungaki wana soki 4 ezalaki na maboko ya moto oyo akambaka mpo Ferre asala accident ba passeport bayibi nde bato bayaka na Congo lelo bato bayebi ke so moto asala accident eloko ya liboso olie basauve bayaka koyiba nde moto Bayaka asala koyiba oui. Voilà. Donc voilà, donc eza eloko ya grave te concert eleki na esengo ebetami. Eloko moko bolobi wana sepeli nango yali nini? Ba petition na bino bakofunda na bino pe bako défendre na bino na ba maison Schengen na ba bato tout bino boyebi eza très important po ba golois boza ebele. Soki bosali ba lettre pour défendre Ferre. Omo te ke biloko ba situation ekozala pe décanté. Ekoki ose débloquer oui. C'est très important. Nde bango bafundaka bino mpe bomeli ba image ya bana bango nde bakimaka. Oui. Okende yango. Ofere déjà ye moko akane na makila kofunda te. Motema wana ya kobundisa moto azalaka nango te. Ye aza vraiment Jésus. Il faut bundisa ye o comprendre force na ye après combat. Bandimaki te ke concert eleka bongo eh. Nayebaki pourquoi nalobaki maloba ya nga nzoto ya Ferre Gola okende te. Pe j'insiste Gola okende te. Otie concert na yo bosana Gola na concert na yo. Luka warrior, luka fanatique na yo. Gola okende te. Boyebisa nga ata na wenge yango Ferre ndenge abima na wenge. Botiela nga mwana moko ya wenge ako faire face na Ferre. Na carrière, na ba album, na ba concert, na ba plein. Na kilelo. Bobimisa nani? Aza te. Nakiti na ngai. Nayeka mpo napesa bino mbote. Gouv. Akiti. Courage à toi mon Omona moto lokola Sankara azwi mpena temps, abandi kofinga Ferre Gola, comprendre? Mais Sankara oza comprendre lelo oyo. Bon, ngai toazo apoma Sankara te. Baotuna Sankara question na émission ke concert ya Ferre Gola tokoya te. Tout le monde nde atiela yango mutu Ferre, tout le monde. Ferre azwa passeport te, azwi azwa visa, azwi visa te, azwa visa, azwi visa. So balingaka Ferre asala nini? Papa Chéri azali président ya Wenge na Manda Chante na Blaise Bula. Nayebi yo boye, omoi na Wenge d'ensemble, omoi na Wenge d'ensemble eya na deux personnes oyo bango bakolo Wenge. Eza mama qui était, qui est fondateur, Masela, na président qui est JB papa. Donc na Blaise Bula mwana JB, na Wera mwana JB, mais aza mwana ya Wenge te, dernier fils ya Wenge. Et puis lelo lelo bavieux ya Wenge, bavieux ya Wenge bazalaka balongola haine na Ferre, bazalaka bien na Ferre, parce que Ferre nde azodéfendre Wenge. Faut comprendre que Ferre oyo aza lokola miroir ya République démocratique du Congo. Omoni, azalaka meilleur chanteur africain, donc aza miroir ya Afrique et puis aza miroir ya République démocratique du Congo. Parce que bocomprendre, ino Ferre alesaka internet, Ferre alesi TikTok, alesaka page Facebook, alesa internet. Ok, eza au grand complet. Passeport ata ya motu moko ebungi te, ocomprendre? Parce que boyebisanga, bavieux ya Wenge balingaka Ferre. Sankara, moto ayina kofinga Ferre Gola ntango alongwa maison mese, Sankara sous babengani sous patronage ya nani? Bon, boyebi ke oyo kaka problème na Ferre te, bapropos ya Sankara, mpo nini oyo asanctionne? Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Bonjour. Ah, tout cas, naza na esengo mingi ya liboso na bino. L'actualité nous oblige. Alors tozwa actualité, il faut toyaka kosololaka na bino. Baoyo balingaka bozoyoka koto, bozoyoka, bazoyeba te est ce que eza vraiment bongo. Oyo alandaka Betty Mwamba kozala besoin mpe ayoka yango epai wapi ye amesana koyekola yango. Alors, mpona kobanda émission ya biso ya mokolo ya lelo, na koprésente bacondoléance na ngai na à toute ma famille Dacosta qui ont perdu leur père. Tiaba Dacosta Marcelin. Là, je vois Elodie Dacosta, maman. Et puis, je vois Tonton Tino Dacosta, Isabelle Dacosta, Evelyne Dacosta, Betty Mwamba. Et famille Kikweta, famille Mwamba, nous sommes de cœur avec vous. Big dédicace à toi, Charlie Menda 007, Motema, Kati Menda, mère boss. Et pourquoi pas à Willy Chang, l'Irlandais le plus suspect, lui Wingi Chang, neti kaka Betty Mwamba alobi, neti kaka bayile te koma quoi. Bobo Chibos, les banquiers, Trésor Bisala, le banquier, Francis Kalombola, bienvenue Djakou, les vies simples, pourquoi pas Dimitri, Fraise Kazadi, mbote na bino nyonso bolingaka Betty Mwamba Télévision. Rose Babala, l'argent t'appelle, maman, on a dit quoi, la Irlandaise, Mami Chopomolingi, ma copine, mpona kozala même langage na caméraman na nga akopanzela nga, nazwa invité na nga du jour. Il s'agit de Poutine de la presse. Là, on parle de Papa Hervé Bataringe ya mokolo Papa Uti, balobi bongo Jésus de nuance oyo wapi maloba sango ya kitoko ekweyelaki bagola na bagladiateur. Alors efalaki koyamba moko na bango asololela biso ya solo na oyo nyonso comme rumeur, mpe ya solo na oyo nyonso toyoka ezolandela, ezobimela biso na toile. Bonjour Poutine de la presse. Ouais, bonjour Betty Mwamba, bonjour à tous les Gaulois, bonjour à tous les Gauloises, bonjour à tous les gladiateurs, pourquoi pas. Bonjour na ba Gaulois motema mabe, na pesi bino mbote. Bazali ba Gaulois motema mabe. Neti badigama. Ba Gaulois mitema mabe ba mwana mabe vraiment. Mwana mabe te, Gaulois motema mabe. Motema mabe, surtout motema mabe ko mwana mabe te. Non. Badigama Chibawa, Gaulois motema mabe na petit nanga fondé. Napesi yo mbote ebele. En tout cas, merci na bino, merci aussi na le padre Ferre Gola, part Zuri ya Papa Roti. Juste des nuances, Ligue des champions, le vieux qui assure, en tout cas, merci à vous. Bagaulois, boya ebele, boya na mokondo, botala émission tina suka, bolike yango, bocommenter yango, bopartager yango, bopesa biso force, et osala plaisir. Merci na El Roi Bob Zatara Dominique au monde, merci à Patrick Mosengo, garçon hollandais, merci na Ya Fondeka Belikuti ya famille, merci na Ndaya Maïl Africain libre, merci na Yanto Mokonzi ya Italie, merci na Aboubacar Mbelil depuis Irlande, Delko Lutumba Purvé na ngamba moto na ebele, Porsche Panamera de Lombourg, et puis ce mot ebele, pourquoi pas aussi à Monica Manzenza, la vraie femme africaine. Merci. Merci à toi aussi, Diffilus à Super Play, Bongo, pas distance. Et déjà, na, la profité pe na Pesa ba ba force na nga na Bijou la Kembo, na pesi mutu na Trésor, Trésor, Trésor Bisala, le banquier en tout cas, force na biso. Na Landi Lendo, la Dani Lendo, bango nyonso. Donc en tout cas, force à bino. OK, merci. Kuti de la presse. Zambala oyo ezolinga oloba nini? Te eza ba sacrifice. Sacrifice. Donc na ozalaka buti le 4 avril. OK. Donc chaque émission na nga na kana Zambala. Le 4 avril parce que moi ba Gaulois baportaka star na bango à cœur, toportaka Ferre Gola à cœur. Donc bitumba ya Ferre ezalaka ya bagaulois. Donc bagaulois nde basengaka Ferre Gola baconcert. Ye moko alobaka abi akamona mosala na biso bagaulois. Donc lokola amona mosala na biso bagaulois, topesa mpe ascenseur na ye wana. Donc eza signe kaka ya kolasaka non, toza mitema pembe, toza saint, lokola l'homme saint, toza saint, toza saint mpona osala. Donc eza sacrifice. Donc tous les émissions mikolo kaka boti le 4 avril, ça veut dire Islam ezalaki na ramadan te, biso biso ramadan na biso mpona concert. Ok, baebele batunaki ngai, beti mwamba neni Poutine akei, Poutine visa ndenge nini, Poutine de la presse ye oyo toza na ye. Mais bango nyonso baza kaka bacommunicateur ya Papa Hervé, bapesaka kaka sango ndenge kaka ezalaka. Dans la vie, il faut laisser le temps au temps. Bazalaka pressé na vie te. Donc chacun à son tour. Ngai ekodérange ngai te soki baninga bake lelo. Nakopesa Nzambe merci, nakopesa Ferre merci, parce que à reconnaître valeur ya bacommunicateur. Donc c'est ça. So bato bakei, ngai edérange nga te. Napesaka Papa Hervé merci parce que reconnaître valeur na ozo reconnaître valeur na biso pembeni. Ok, mais basango etamboli mingi, DG Polo asaki accident na badanseuse na bandeko mosusu bazalaki me na mutuka. Est ce que rumeur wana ekomi na biso? Bato ebele baconfirmaki yango na etando eke. Ngai nabaki na koloba yango mpe nakosala yango na liste fo nayamba moko ya bacommunicateur ya Papa Hervé oyo ya kopesa. Déjà lelo, faut comprendre que Ferre Gola aza lokola miroir ya République démocratique du Congo. Omoni, azalaka meilleur chanteur africain, donc aza miroir ya Afrique et puis aza miroir ya République démocratique du Congo. C'est-à-dire nyonso ya Ferre Gola batalaka kaka, bato balobaka kaka Ferre Gola azalaki boye. Ferre Gola nga na kamwe na bato na kamwe na bobete ate be na miniature ba mutuka ebaluki, bamusicien babaluki. Moi nga nayoki na regretté, tandis que y a des gens tosololaka mpe na bango. Ntango ozwi rumeur, akosala analyse, benga bandeko ti abe nayoki boye boye boye, yo bengaki nga no sikoyo eza mama ya lokuta. Ntango yo mobeti mpona kogagner bavie, ozwi amutuko baloli, ozwi bamusicien oyo oyo opesi bachoc, ozwi bapasseport oyo obungisi bapasseport. Soki bomoni bamusicien nyonso, bamusicien nyonso ga complet bakomi na poto, bosala ndenge bokoloba nano ndenge nini? Parce que bocomprendre no, Ferre alesaka internet, Ferre alesi TikTok, alesaka page Facebook, alesa internet. Orchestre eza au grand complet, passeport ata ya motu moko ebungi te. Sikoyo donc moto alali kaka, alamuki na ye, alobi bongo to sur réellement c'est vrai que basalaki mpe accident to mwa mwa incident moko ezalaki? Ezalaki mwa incident, mais déjà azalaki ni na danseuse ni na musicien. Ye na ka incident. Non, ayi mpe na passeport te, botika biloko ba passeport wana. Ok, non, biso tozalaki kotunaka mpona Non, yana likambo ya Ferre Gola, tout le monde nde atiela yango mutu. Ferre, tout le monde, Ferre azwa passeport te, azwi azwa visa, azwi visa te, azwa visa, azwi visa. Soki balingaka Ferre asala nini? Sikoyo yango mpe likambo yango wana, Poutine de la presse, ebele ya visa oyo Papa Hervé botuti wapi? Mpo bino tolandaka internet oyo, bato kutu mpo ozwa visa il faut neti kaka ile te o mpo visa oyo il faut kutu soki ndenge nini. Parce que ah, Papa Hervé, bavisa ebimi ebele, bamemi bandeko oyo basoki okende boye, asali nini? Oyebaka yave esalaka mpe 5 ans moko boye, Papa Chaka ndo voyage te, oyebi, ezwaka 5 ans moko boye oyaka akeye, azongi, akeye, azongi. Jibeka a mo ntango jibe akende apoto, mo elongo osalaka nde mpe eloko Ferre asali yango wana. Nazalaki na biso yo, laisser le temps au temps. Omoni, bokokanga awa, bokangi na gauche, tokoma na droite. Parce que na miti oyo ezolekela na bato, na bato oyo bayi, oyo bayebaki te. Eza moment beti mwamba maka oyo en pleine Paris. Eza époque, eza époque, eza époque ya le Padre, eza moment ya Ferre Gola, eza temps ya Ferre Gola. Donc bazalaka basurpris, bazalaka basurpris. Eza époque na moment ya Ferre Gola. Moi je dis déjà na bato nyonso, omoni bato oyo, omoni ndoki aofanda na butu, aloki yo mpenza makasi, atrace yo na accident, mais kaka place wana asalaki bongo, Nzambe epai ye abongisi maloba na ntongo, oleki, oleki pepele yakambo, aleki ya ndenge nini? Yango nayebisi yo, il y avait 5 ans oyo esalama mpe papa chéri na voyage te 5 ans. Oyo akeye azongi, akeye azongi. Ntango JB akendaki ezalaka angoma mona mikili. Sikoyo ba concert oyo yango ebele na poto. Eza pena ebele. Oui, bato ebele bazobeta. Eh, mais sikoyo concert oyo baozela lokola Ferre ya te. Parce que Ferre Gola ako paralyser France. Oh. Nga nayebisi yo, mawa na bato babeta nsima Ferre. Ah, mawa sauf personne. Mawa na moto nyonso abeta nsima Ferre Gola parce que eloko oyo Ferre asala na Paris wana. C'est-à-dire aotika devant, monde akomisi musique mpasi. Oh, na ndenge nini? Oh, yo moko te la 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 eh, nani la la Lamborghini eh, la Ris Ris eza Lamborghini. Ya bébé. Eh, ya komba mwana. Eh, par cœur. Topesi yango par cœur. Toko so oyebi mutu mosusu topesi Mathias. Oh, donc oh, aya mutuka moko so tosombi yango topesi mwana. Ah, donc yo kozwa mutuka te ko wana ngolakisa te. To ina ko sele matala topesi yango mwana. Et puis biso ya 2025. Donc akomisi musique pasi. Oh. To eza kaka azolandaka alanda alasaka lokola BCBG kani baloba bon bon genre. Te Ferre aza mwana ya Wenge te. Dernier fils ya Wenge. Et puis lelo lelo ba vieux ya Wenge. Ba vieux ya Wenge bazalaka balongola haine na Ferre bazalaka bien na Ferre parce que Ferre nde azo défendre Wenge. Est-ce que tu penses que ba vieux ya Wenge bazalaka vraiment na haine? Oyo nde bazalaka mingi bazalaka mitema mabe contre Ferre. Est-ce que Ferre esakenda kotala bango maboko yamba ye te po mutu attention toza ba hypocrite te po bana Wenge mpe nde nayebe bango bazalaka place wana place wana place obelaka yango wana alors tokota tokota bina. Non, est-ce que aya vers ba vieux na ye wana ndako na ye Ferre eza Wenge, est-ce que aya une fois et pas vieux moko ya Wenge? Yo mona video, omona video onamonaka papa chéri na répétition. Mais papa chéri azali président ya Wenge na Manda Chante na Blaise Bula. Omoni na Wenge d'ensemble, omoni na Wenge d'ensemble, eya na deux personnes oyo bango bakolo Wenge, eza mama qui était qui est fondateur Masela na président qui est JB papa, donc na Blaise Bula mwana JB na Wera mwana JB, mais président ya Wenge musique yo te oyo nanga terrain wana. Non, baninga, non, non, te baninga na ndenge na ndenge ya vie normale to ba master na ndenge boulot JB président. Bon, tu sais, salut président. Bonjour papa. Lisumu eza. Papa azaka président. Lisumu eza. Masela aza mama. Ye fondateur ya Wenge Musica. Mais ntango JB ayaki bana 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 bango tu bana JB. Donc JB aza fier lelo asala bana ya Wenge. Ok, merci. Excusez-moi. Tozonga makambo ya papa. Eh. Mutu okomi na nga. Oh non. Déjà Wenge. Non non, olobi bango bazala mitema malamu na petit na bango. Parce que oui, pourquoi? Nga neti Adolphe Dominguez. Est-ce que Adolphe Dominguez amela champagne to tobeta Stade de France? Aya te, mais ntango ayaka stade de Marseille. Esali ye bien. Ntango oyo no asali mpena réception mo chez na palais, ameli champagne et puis alobi yango et puis alobi boye naa na esengo Ferre na ye. Ferre na biso. Po koma Ferre, koma Ferre. Mais mwana suka ya Wenge a défendre. Omona video JB JB pe nasala video. Est-ce video ya JB? Est-ce JB video ya JB? Video ya JB ezalaka ya kosamba samba. Mais tala video ya Wenge ezalaka ya kosamba. Oyo toyebi ke nga na kobetela nga concert ya pêcheur te. Na oliaka mbisi, mais toyebi concert eza moko osambi na nani. Yo mona video ya Blaise Bula asala te. Te makambo te. Petit na bango ya Wenge. Quand on parle de Wenge, ntango eza evenema eza ya Wenge, eza eloko oyo yo eloko oyo yo osala te, mais ntango leki naye kosala faut encourager leki na yo. Comprendre? Ferre aosala fierté ya Wenge. Omoni accord arena wana. En fait, na clé ya Wenge, Ferre azali lokola première moto aobeta yango. Accord arena 20 300. Mais JB abeta Bercy, Wera abeta Bercy, non? Kofi abeta Bercy, Wema abeta Bercy, mais kobenga kombo Accor Arena. Ferre azali première na format ya lelo, première musicien ya République démocratique du Congo, or c'est Ferre Gola. Alors, musicalement parlant, il faut bakulutu na ye parce que na Wenge babenga bango bana Wenge. Na Ferre epa aza mwana ya Wenge. Bazalaka fier na Ferre na bango. Comprendre? Ferre na Ferre na bango parce que logiquement parlant, énergie oyo Ferre nango lelo bajiba nango susu. Comprendre donc, mais fierté ya banani parce que descendance wana etikala. Fierté na bango. Comprendre? Fierté na bango etikala. Sikoyo idéologie ya Wenge ezalaka neti nde mutuka ya ngolo, keto ya ngolo kaka. Comprendre? Moi je dis bravo, bon chic bon genre. Bravo na Ferre Gola parce que Ferre Gola Lelo oyo Ferre Gola azali artiste le plus populaire na Congo, moto aleki Ferre Gola ba fan aza te actuellement. To comprendre sikoyo ntango baobundisaka Ferre Gola na bino ba vieux na ye ya Wenge, bo combattre Ferre Gola, bo combattre ye pourquoi? O imagine Sankara azalaka alarme ya Wera, o comprendre? Donc ça veut dire omona moto lokola Sankara azwi mpena temps abandi kofinga Ferre Gola, comprendre? Mais Sankara oza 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 Alarme ya de la forêt. O comprendre? Lelo oyo bon, ngai toza poma Sankara te, baotuna Sankara question na émission ke concert ya Ferre Gola tokoya te. Comme ça sec à répondre bala. Tokoya te. Cela veut dire ntango toyebi ke tokende ba Stade de France, babi concert ya Stade de France, bawario tokoya, Ferre Gola tokoya te. Okoyebisa nga Wera alingaka Ferre parce que Sankara aza alarme ya Ferre, ya Wera. Sankara alalaka na Wera, alamukaka na Wera. Oui, moi je vous dis, comprendre ce que boyebisa nga, bavieux ya Wenge balingaka Ferre. Sankara moto ayina kofinga Ferre Gola ntango alonga maison mese. Sankara sous babenga sous patronage ya nani? Bon, boyebi ke Wera na problème na Ferre te. Bapropos ya Sankara, mpo nini Wera asanctionnaka ye te? Après nde bozela soki Wera te concert, Ferre aposte Wera kikulutu kaka. Mais ntango oza na babi, respect ezalaka réciproque, non? Et déjà ezalaka il faut j'allais accompagner na retour. Ntango nasali lo bolamu moko boye, ata na kozela yango te, Wera Ferre papa atindela Wera bagaulois na Arena Grand Paris. Mais mpona koyemba kaka tolinga tosalisa Ferre, ezali problème na motu ya Wera, comprendre? Mais Ferre apesa Wera cop ya Festigola, Wera ya presta ese asala yango fele. Ferre alakisaka bolingo auprès ya bavieux na ye. Il y a des vieux na ye balingaka ye te, comprend? Ya vie balingaka te, bokolinga te mpona nini? Tandis que aza moto azodéfendre bino. Comment lelo bokomisi Wera abenga Fally frère, ni jeune frère? Fally, c'est mon frère, comprendre? Mais pas affaire alobi Wera kulutu na nga, bosilika. Soki na moto alobi Fally aza frère, na moto alobi yaya, grand frère, oyebisanga confusion eza wana wapi? Omoni moto balingi ye te, bakokreleka toujours anui. Lelo Wera odiembela Fally, donc osangani, Wera osangani na Fally po bonuire vie ya Ferre, bonuire carrière ya Ferre. Est ce que c'est normal? Ok, tout continue na biso lisolo ya ba musicien déjà. La première délégation eza déjà kuna, donc lobi to ya Paris to bakende. Baza déjà na Paris, baza déjà na Paris. Donc Marc Auza aza en pleine Paris. Donc lelo esali bato trouble yango wana, Marc Auza en pleine Paris. Ok, bongo Virginie Manganga ye nanu te, hein? Non, baolanda délégation, to bato baokende délégation twana, tozomona 54 visa. Donc 54 visa. Donc baokende progressivement par rapport ya stratégie ya orchestre, par rapport ya ndenge ya mokolo osala makambo efe ya mokolo papa, ndenge ya mokolo osala makambo na ye. Bato baokende par rapport ya délégation, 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 délégation. Donc nga asali appel na bagaulois tout ya monde entier, bango bakozala na bokasi te ya koya France te, concert ozala streamé, groupe na biso, groupe na biso. Donc concert eza na streamé. Donc bango bakozala, abengi yango, nabengaka, nabengi bana ya France bango moko, bana ya Belgique, bana Allemagne, bana Luxembourg, bana Suisse, bana Norvège, bana Suède, bana Autriche, comprendre, bana baFinlande, bana baIrlande, bandeko nanga tout ya Europe wana nyonso wana déjà. En tout cas, rendez-vous eza moko, le 4 avril oyo kaka oyo, donc mois prochaine. Ferre Gola, totika bakeke, totika basemaine kaka, bato baya ebele, baya kotala mpena concert parce que bape bakopesa couleur mosusu. Bainvité surprise bazali, bainvité surprise bazali nde tomoni Raivani déjà asi ase présente. Tolingi ye tolakisi bango parce que faut toyemba mobondo, biso bagaulois tokoya atona ezala kuna. Donc ya ye moko ti asali mpe déjà na bato tuki non baya mobondo, esa plaisir. Donc Ferre déjà ndi koannonce bainvité na ye moke moke, aboyi kosala yango avant mpo ngai pimake non, ateki te, ateki sur bainvité ya bato baoya no mingi kotala nano lepata ye moko, et puis bakozwa séance ya bainvité. Tokomona sikoyo sale wana ndenge ezalaka, kifali akosa biso, ouais. Toloba nano likambo ya kitoko oyo oyo. Bacommunicateur bakei, babimisi, baokende, tobetanga lisolo wana. Te, nga plaisir nanga eza, plaisir nanga ezali soki bacommunauté baokende boye. Merci na le padre Ferre Gola, merci na papa Hervé, parce que comprendre que non, ah, baleki nanga mpe bakende. Donc c'est à dire apport na biso auprès na yo, auprès ya papa Hervé emonani. Donc yango na bi merci na papa Hervé Ferre Gola ndenge amemi bacommunicateur. Misusu babi nde babeta na Afrique du Sud, bamosusu baza wana, soki asilisi na bango nyonso. Donc eza, omoni boule ezala nango petit nanga chouchou, boule ya maître yuma ayebaka te. Donc oyo mokolo olinga asala, akoyebisa yo te olinga asala nini. Omoni eloko oyo bakopesa yo lobi, bakolaka yango lelo te, poko moto ya moto moto. Donc nayebisi yo, bato bazela balingaka mwana Congo fils aîné, bozala na ye kuna. Bato balingaka Golbert, bozala na ye kuna. Bato balingaka Prince d'Angola, bato balingaka ya Elus comprendre, bozala kuna. Donc nasali appel na bato nyonso, esi bino concert wana ezala lokola tokokanisa te. Donc Ferre Gola kopesa biso le meilleur de lui, parce que il est le meilleur de sa génération. Ce qu'on appelle le meilleur de lui. Donc nasali appel parce que kolinga te bato lisolo, luka ozala wana yo moko, omona événement en face oyo tobengaka na miso ya motaka, à l'œil nu na français. Na lingala miso ya motaka, na français l'œil, à l'œil nu. Donc bato baya mpena ebele, bakotala événement oyo Ferre Gola kosala. Et puis ntango akosala yango, bato oyo basima bazala badevoir ya makasi. Bon, faut papa eva olata bien, aoyemba bien, akopesa spectacle ya danger. Sala wana ekotonda mobimba, epo akosala barbecue libanda. Oh. Ok, mais faut okeba mpe babi kuna ekoma likambo ya ngonga. Soki heure wana ekoki, nyonso boye o otika libanda, atikali. Non, déjà tobeta Adidas Arena, yo momona bango bazangaka, batikaka libanda. Tobeta yango 2 jours, tobeta Genève, place ya pasi oyo tokobeta te, tobeta yango, tobeta na tobeta ING Arena. Ah, yo momonaki. Donc babi na Suisse, na Belgique ezalaki tombe. Siko tour oyo toyeli bana France. Donc ye asali appel, nga asalaki appel tout. Donc totikali na 3 ya billetterie, totikali na 3 sur 20 300. Na 500 babakisaki, babi babakisaki. Totikali kaka na 3. Donc sur 100 ya billetterie, totikali na 3. Siko vente yango, bino nde kaka boopesa. Soko kote mosusu tokolanda internet, toyoka mosusu babi bozosomba te, bagola bozosomba biye te, bagola bozotekisa. Bato oyo baoloba bongo, naposaki bango question na bawarrior, na bato ya Wera basanga, na bato ya Héritier basanga na temps. Oyebisa biso, Fally abeta format ya combien de place? Ti lelo ebimaka te. Ti lelo format Fally azwa ebimaka te. Mais soki okoti na Google, boti Ferre Gola Accor Arena, aopesa yo format Ferre azwa 20 300. So ntango ye moto atikali na 3 ya billetterie, aoteka te, aza parmi 10 meilleures ventes à monde. Baozanga eloko ya koloba, baozanga comment ni message ya kopesa bato. Lelo oyo na kambo yelo concept aexpliquer biso, abi na France mobimba salle oyo eleki Accor Arena eza te na confort, na ndenge basaleli yango. Déjà omoni ndenge ezalaka Olympia ya kala. Soki obeti Olympia na kala, oyebi no oyebaka pourquoi Adolphe aleka Wera po abetaka Olympia te. Oyeba pourquoi JB aleka Wera po abetaka Olympia te, parce que Olympia soki obeti, baaffichaka na mur yango. Na Adolphe, ntango ayeki, awelaka abetaka Olympia po JB abetaka yango, alongoli défi. Pourquoi abeta Olympia te? Mais JB abeta Zénith, abeta Olympia. Adolphe ayaki ake Zénith te, ayaki Olympia, abeta Olympia yango. Na Adolphe aleka Wera po abeta Olympia, parce que Olympia ayaki salle, le seul salle eyaki na confort à l'époque na France. Zénith aleki na baplace, mais na confort, na design, Olympia alekaki. Sikoyo na minute oyo, Accor Arena aleki, parce que Paris La Défense Arena aleki a 45 000, mais na confort oyo baolobela sikoyo, Accor Arena aleki. So Accor Arena aza na 20 300. Donc babi bien, premier musicien congolais aobeta Accor Arena. On parle pas de Bercy, on parle pas de hôtel, on parle de Accor Arena. Faut faire aza premier musicien na hôtel na Accor Arena oyo alelo. Non, par rapport ya bato basombaki ti ezalaki na Bercy. Ntango asombi, ntango ekomi hôtel Accor, batia na format ya hôtel Accor, ekomaki 20 300 te na design nango. So ntango moto azwi yango sikoyo, akomi sikoyo Accor Arena, abakisi biloko na ye. Moto asoka ye atali foclas, bon, azwaki yango foclas, fo luka asala mpe eloko na ye moko boye. Donc c'est ça sikoyo. Yango wana sikoyo na ki hotel na Paris la na nini, Accor Arena, c'est Ferre aza premier musicien congolais. Ok, merci. Loba no nini okoloba na ba Gaulois to na ba gladiateur nyonso ya Donc nga message na nga ezaka ke non, ba Gaulois, to vide ba billet, tosilisa ba billet oyo etikali. Bato tikali kaka na 3%. Donc 3% nandimi te ekomi eleki 500 billets, je pense pas. Donc tosomba yango, tosilisa yango, parce que orchestre déjà bomoni première tour de première délégation eza deya kuna. Donc esalama malembe malembe. Ye mo papa ebayi pourquoi osala yango bongo. Baza plus bato ya nsima na animateur ayebi pourquoi, ayebi omoni te, ayebi comment osala makambo na ye, ayebi comment osala. Bato ya nsima wana? Omoni bafanfare, Afrique eza na mai, tobeta Afrique le 16 mai. Donc le 24 awa. Te, wana to na Grèce lobi. Donc équipe oyo eza déjà ok na bango babeti na Grèce. Donc voilà, yango oyo nayebisi bato Gaulois kokota na distraction te. Makambo na bango etali biso te, makambo na biso mpe etala bango kaka parce que bango bakoya koto bazwa matière, mais ya bango mpenza etali biso te. Focus na Le Padre Ferre Gola na focus mpo na conseil événement ya monene oyo monde entier ozele kotala, oyo partout na monde entier ekende, parce que ezali meilleur chanteur africaine nde akodéfendre Afrique na sol européen. Donc c'est l'appel na bagaulois tout, focus na Le Padre Ferre. Tosomba billet, tosomba billet oyo etikalaki wana, esala biso. Ok, merci. C'est à moi aussi de saluer tous ceux qui aiment Betty Mambao. Bon, na tout ça bino. Olandi émission, tala tina suka, abonne-toi. Otala biso ka pamba te, oleki. Tia linzaka na yo wana, ozo yango empreinte, tia empreinte na yo pe likolo nango, commenter na pesa suggestion na yo na oyo nyonso omonaka na émission na biso na chaîne oyo Betty Mwamba Télévision. Diko Masudi, big dédicace à toi, mon ami. Yo yebi, en tout cas tu es là. Merci pour tout ce que tu fais pour cette chaîne. Merci na baoyo nyonso baza Michel Ekandele, bayi boza ebele, maître Nzambe Baluma barebese. Merci na nyonso bosala mpona chaîne oyo. Boaime, bopartage. Soki na bagaulois, bagauloise nyonso, bagladiateur tout oyo olingaka papa Herve, botalaka mpe bacommunicateur na bino balekaka mpe na Betty Mwamba Télévision baye. Monde entier botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu.